Balandaka biso, boza partout, nalingi bino mingi, nalingaka bino mpe mingi. Bainternet, boza partout. Na bai lelo nazwa Debora Bwanga, aya mpe parmi bapeti na nga, mais ya kati lelo na obimisa ye, nayoki nano mpo ye nde moto abanda ye makambo ya o oh, Sankara alobi boye, Mosaka alobi boye. Ye nde moto abanda émission na ti ekóma ndenge ekomelaki wana. Tokoyoka ye pourquoi asala ye bon, mpo bato misusu epesa ye bango mpe pasi guerre wana. Madebo, boni yo? Général, bien. Boni yo mpe? Moi bien. Bien. Nasepelaka no nde mpo tai makambo eza boni. Site na bino boni, baémission boni, makambo kaka ndenge ekenda? Te, nyonso bien na ndenge kaka mboka. Bato bamoni ndenge toza nde avenue yango eza yeka nde omo olobi macadamise quoi. Donc tozotambola kaka na ndenge ya baville morte ya Kinshasa, mais makambo nyonso c'est bon. Site ekende yango bien, baémission mpe ça va par la grâce. Donc tosala kaka nde tolalaka te, tosalaka chaque jour, à chaque fois, mpona informer kaka bato tutu balingaka biso. Voilà. Ifalo oyambanga me nga na bai te ya mwana mpoyo, toyamba nano Debo mpo ye nde apesa ye mama momo eningisa ye Kisasa awa. Me basollicitako basite mosusu, olingaka te mpo anini? Ozalaka na balie familial na mokonzi ya site na yo to ndeni? Bon, eza lokwa kuna naza nao bien, nazalaka bien. Nga na patron na nga tosolola bien. Donc au moins teke eza lokwa boyibi ngai, eza lokwa ndeti na décevoir ye. Ezalaka au moins moni so problème eza nde okolongo okesala na site mosusu, mais toza sans problème. So ekomi na fin du mois, mbongo na nga nazwaka, totravaillaka. Donc moyen na changer nanu pour le moment eza te, mais naza nano kuna. Nayebi ke bamakambo eyaka, basouhaitaka nga ke no yo osala boyaka boyaka boye, mais par rapport esika naza, par rapport à confiance apesa nga, par rapport mpe nde tosololaka ndenge emarchaka, donc moyen na changer nanu eza te. Mais internet yango mpe ndenge ekendelaka, bato misusu basepelaka nango te, bamisusu baapprécie yango te. Yo, jugement nango ezala ndenge par rapport à bafille ya banet? Ouais, bon, nga nazala na même point de vue na bato basepelaka nango te, hein. Po biso mpe ntango tokoti mpe bainternet, mbala moko bato mosusu mosusu banda respecte oyo banda kopesa mosusu bavaleur moko boye, akomaka ah, akomosala na internet. Donc ndeti kasi okoti yango, ediminuer mwa valeur ya bato. Nayebi ke yo outa télé, ntango mpe okota internet, par rapport à bavie internet, par rapport à bafille, par rapport à bamakambo ndenge elekaka internet, c'est bien, ezala nango bien, mais bamakambo bato basala na kati, bamakambo basala, surtout bato babanda yango nde siko tellement babebisa na bango na biso bato toya na bato oyo bakoya, ekomaka ke non, internet ezalaka bien te. Mais sinon nayebi quand même ke bato mosusu ya bien bazalaka, ndeti bayo boye, osala no mosala no bien, osala mosala no bien. Donc bato mpe ya bien bazalaka no, ye atravaillaka na ye, ani moto abuzoba te, aza journaliste moko. Donc moto so atangi nkombo na ye d'abord na moto yango, ye moko azorespecte ye. Donc voilà, kaka nde baloba na baka nyonso, baexception ezalaka malgré bambuma. Soki osangisi mbuma bapola na mbuma bien, mwa mpe tokɔtaka na biso na buzoba, mais soki oza no moto ya buzoba te, ozonga no kaka moto. Voilà. Merci. Bwanga, sikoyo na bachef ndeti ya bainternet boye, bato basala basite na bango na bapoto, bamisu mpe tomonana na bango te, mais tosololaka na batelefone. Omoni mpe opesi motu confiance, osali mpe motu confiance, oko mpe otravaille na ye ndeti boyebi, opesi ye mpena, donc okodecevoir ye te. Et puis na baoyo bazalaka na mosusu, moto asali yo bongo, mais na suka nango décevoir moto yango. E nde tosala boye bamisala ndeti baférié boye, ma biso toye ndeti ngai na se déplace na Herman, okoloba nini mpona bango tu quoi? Te, baboss d'abord, baboss ya basite nyonso, eloko tosenga bango, fo bazala mpe mwa reconnaissant, fo bayebaka mpe valeur ya bajournaliste. Mo nde tosalaka bon, tozala mpe na mambo osala moni mosala internet, tosouffraka, tosalaka trop, tosalaka chaque jour. Osalaka kuna, osalaka no na te, fo oyebi kele mosuku ozaka na jour nolekisa émission, mais na internet otravailla presque chaque jour. Donc fo bacomprenaka, so boyokani na motu, fo korespecte ye. Eza te ke yango mona la plupart bajournaliste so alongwe na yo mine komanke to koloba mabe mpona patron na ye, ezalaka par rapport le mosusu patron wana le mosusu arespecte te, to soit patron wana, pardon, abebisi le mosusu baaccord moko bazalaki nango. Mais eloko na osenga na bapatron, boyeba kopesa bato valeur. Tosala na bino, tozala bamisala na bino, ezala contrat, ezalaka toyokani. Yo osali site no, peut-être yo kutu oza no journaliste te, nga journaliste na ye wana, nakomi osalaka baémission etalama, nakomi osalaka no bato bayeba mpe site na yo, bayeba mpe peut-être kombo na olia mosuku, toyebana te. Donc esengaka ke no bazala na mwa cohérence wana, efo ezalaka mwa koyokana. So bomoni ke esimbi te, osoli na motu ke non, naopesa yo boye, fo na devoir yo boye, bon, totikala bien, kende na osala badémarche no mosika mosusu, la ça va. Ke no bokabwani na motu, osali mpe ke non, nga na chef na boss na okipe te na wana, nde siko mabe. Donc bapatron barespectaka bajournaliste. Nga akamwa na mwa journaliste alongwa komi ofinga patron moko boye, seke basolola ye bien te. Na mosusu mpe epesi nango ekanda, yango akomi ne kofinga. Donc mais na osenga kaka na bapatron yango bapesaka mwa valeur na bajournaliste, mpo grâce na biso nde basite na bango etambolaka bien, grâce na biso nde bato basalaka bayeba bango, voilà. Herman Mpoyo kende na boye mpo tosalaka lokola na otambwisa ye mpo atelemi mwa trop. Bajournaliste, bajournachel, bajourna fwati, bachroni fwati, soki ndenge nini wana ebeta mpe ebetisa mpe libaku ntango oyokaki surtout ya internet nzembo wana. E pourquoi nyonso wana bopesi ye raison to bonage kaka, bobwakele kaka faute? Fallait pas kende yango bongo, parce que namoni na dei mpo on dirait bachroni fwati yango babwakisaki yango. On dirait yo oloba nini mpona point de vue na yo, quoi? Bon, point de vue na nga, naza lo contre yango. Moli Fabregas aza musicien, bien sûr. Ye alobi eza façon ndeti azoloba mabe mpo na kati ya nzembo wana tomoni asangisi bapasteur, asangisi bamusicien, asangisi bato nyonso. Mais mingimingi ntango asali nzembo wana, ntango moto azoyoka yango, bato batravailla na internet, bato bazalaka trop na net, bayebi ke abwakeli biso. Donc ezalaki nzembo moko visé mbala mona bajournaliste, ezalaki nango te ke bato akoti bapasteur to bamusicien. D'abord anga na compte yango. Pourquoi? Parce que musicien, journaliste bazalaka bacollaborateur. Jamais que non, yo le mosusu obebani na motu moko, par exemple oyembi, yo oko oyemba, biso bato toyebi. Bon, nayebi te nde bato baolobaki abwakeli motu. Bon, mais bato mosusu nde bayebi kaka kosala na internet, so bayoki kaka ke no chronifoite. Surtout sikoyo elo esalaka ve mpasi, eloko mpe ezosala bato nyonso mpasi ntango atie surtout ya internet. Toyebi ke totambola nde tokendaka mpe babisika mosusu, bainterview, deux fois tozala na biso mpe mwa négligé. Mais ce que ntango yo musicien ozoyemba, c'est tout le monde nde ayoka yango. Ce que ntango yo ozotia mpe kende ozodénigre biso, biso tozala na Fabregas trop, non, bamakambo na ye, baconférence, banini banini, trop tozala tomona mpe ke bajournaliste mpe ya internet basoutenir ye depuis début na ye ti lelo ndenge azo évolue. Donc mpo na nga, okozala na bacompte à rendre na moto, boluka ndenge ya osolola, ndenge ya obongisa. So mpe bobongisa te, ogardon kaka na ndenge na yo. Soki osala nzembo, bien sûr sala no nzembo, mais ezala na mwa baligne mo droit keno nzembo oyo so na asali yango, est-ce kolese baninga te? Est-ce kolese, est-ce eza kaka destiné nde na vise motu wana? Bamosusu bayoki yango, esala bango bien, voilà. Mpo na nga, bon, na juge te, mais nasepeli nango te, point de vue nanga, parce que tomona mpe bajournaliste ebele basepeli nango te, surtout ndenge alobaki surtout ya internet, bajournal, bajournal fwati, bachroni fwati. Donc esala bien te, esali vraiment bien te. Donc yango, mais prochainement abandela te mpo elese vraiment presque bajournaliste nyonso. Merci Debo. Tu as, non, mon bagage, hein, ça va. Hein? Non, na solo, on peut boiter à poser ma question, mais ça va vraiment aux épater. Au journaliste, to et là au karaké, na ça na ka internet. Hein. Bon, assiste na facile. Bon, internet omoni kaka Kongo yango ti Kongo esebeba nango kala, bamisala ezala su te. Bapropose okende oyo internet boye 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 boye, meki mpe ti tobwaka kaka ngunda, tomeki mpe toweli mpe kende oji yango mpe mwa sava nde tozala biso toévolue na internet. Moyebi ke bafille efasike mpe bakoma ofingisa mwa métier yango. Ouais, bon, bakoma ofingisa, c'est vrai. Yo okokumisaka na nga na tanga na Ifasiko, je suis licencié, mais osala mambo bien te. Omona teke différence eza te na yo moto awuti peut-être Ifasik, yo moto awuti soki ina na moto awuti na ndako. Donc soki otangela yango, c'est bien, mais faut korespecte yango, faut kozala na badéontologie. Oyebake no nga natangela yango malgré bêtise, mais faut nazala motu, nazongaka motu, po ntango yo okumisaki na journaliste ye mosu ya Ifasik, conduite na yo foire moni te kata okumisi ata oyo esika mwa bobenge na licencié, bato bokipe te mpo bayebi buzoba no, bayeba bêtise na yo. Tomoni kutu, toyebi bato ebele batanga kutu bavanda na bango badondo ateke ono ngai naza licencié to na nani te. Ye ayebi kaka ke no mosala na ngai yango na travaille mpona mosala na ngai, kosevante te. Poani okumisa Ifasik, ma Ifasik yango mpele mosusu mpo bando olia kaka bakwanga mpo na batomso. Merci en tout cas. Tocontinue kaka boye, toniateli maestro, mais bino moko mpe bajournaliste, bachronifoite yango. Emo badébat, badiscussion, bambwakela, bitumba, bakofingana. Mama moko kutu ya Londres ayebisanga: "Ah Cynthia, est ce que ça makambo vona bosala eza ya solo?" Bango bakasa yango badélire ndeti tosala lokwa bathéâtre, bamise en scène moko tosalaka, mais or que ezalaka mpenza, etouchaka mpena bato. Donc eza makambo esalamaka mpena ke oyo na oyo mpena bazalaka binemi, oyo mpena oyo babundaki mpena ya solo, baclash ya solo. Point de vue no eza nini mpona makambo nyonso wana? Oyoka yango mpo mona yango, yo mpe yela yo? Oui, bon, bamakambo wana ya bachronifoite, lelo tokondane Fabregas na mosusu kaka par rapport ndenge alobelaki yango, ndenge ezalaki na mosusu bacompte rendre na mosusu na motu moko, mais eza elo moko ezohonore biso te, surtout biso bajournaliste. Makambo mosusu tokoma osala boke esika moko boye, soki bajournaliste baza wana, rassurez vous que no, avant bobima, faut désordre moko ekoma, faut bamakambo moko esalama. Nayeba te ezala po ya nini, nayeba te makambo moko mpe banda ndenge nini. Omona liboso bato bakanisaka nga mpe avant nandokasa barando ezala nango kaka ya télé, totie caméra. Or ekoma vraiment réalité boye. Mwake mutu vraiment bovandi boye, mutu mutu na kwe na ye, tonga wana osala boye, okanela ye. Imagine toi kutu mutu mosusu akoza ndeti bamoni biso boye, mutu moko alingaka ne yo te, Kapache babenge oyo Sinza, Kapache nde aza boye, aza koto aveni boye boye boye, baye mpe boye, banzobundisa, banzosala mabe. Eza bien te. Ka nde bato baloba niveau makambo yango ekoma okendele, un jour mpe tokosala na mabe, toko elo moko mpe ekosalama keno motu moko akufi, makambo moko esalami ya mabe. Donc eza bien te mpona bajournaliste basala bamakambo wana, mpona biso bajournaliste nyonso nanu. Donc faut todose na moke na makambo wana. Buzz, c'est bien, osali no buzz, osali nini, mais mwa dose buzz moko ya mwa propre esalaka mpe bien ke bitumba ya so wakati yo mpe bitumba mpe nde samona babundana ba basalaka baje. Mais bon, batika makambo wana, ezala soni mpona biso, eza vraiment soni na partout na bato nyonso balandaka biso. Po bato balandaka biso trop, un monde entier mobima, bato vraiment balandaka biso, baparent, bana, bajeune, bakoko. Donc faut todose, topesa mpe na mokie valeur na mwa mosala yango, esala biso bien. Ogéra mpe sikoyo bapene no nde nini, succès mpo koma ogéra ndeni mpo babengaka bayoutube wana, babengaka mpena surtout basi ndeti bino boye. Donc bozwaka mpena yamo mpo oyoka mpe ke oyo azali na boye, ake mpe akomi na oyo. Ogéra yango nde? Makambo ya basuccès oyo na makambo ya bapele nde eza likambo. Donc so oza bayaya. Makambo bayaya, makambo baja poto, makambo yango ezala compliqué. Ngai une fois, bosi na ngai yaki Kini, tovandi na ye, yebi kaka tiaka nde numero na ngai, Debora Bwanga, contact. Tovanda ne sikoyo boye, niveau pele ezokota, aotunanga bogéra yango ndeni. Ngabi o eboyi ota kotiala numero, oyeba teke tosufaka. Donc ezalaka bien mpo bamosusu babengaka biso, le mosusu apesa conseil, mosusu mpe abengi yo, le mosusu kenda naza mposo dédicace ngai. Bamosusu mpe babengaka bato mpona buzoba, parce que ngai une fois motu moko abenganga, aobenganga appel vidéo. Mpo appel vidéo nayambaka te des fois, mpo mwa mega kini mobulu. Par hasard na bino ayamba, nazwi nameka kaka koyamba boye, alakisa ndenge nzoto ne ase. Donc nakoyamba na ngai, nayambi, nakutani na makambo ya bongo. Ndika. Tala sikoyo niveau. Donc nakoyamba ngai, nazoyamba, nakutani bamona makambo ya bongo. Nobi nayesaka oza ndoki, nazwi na kati. Tala niveau. Donc eza bien, eza nango bon, c'est mieux que yo benga motu le mosusu na mwa raison moko boye valable. So oza mposa olinga motu, kende droit, soit yebisa. So oza moto ya buzoba, ozobenga motu moi nde tozala bainternet, bafemme marie baza basi mpe keno aza mpe na mobali ne confirme mpe bazali. Bino bamosusu nalobela bango mabe te, me bofandi na osalelo te na poto, binga na bando moyeba na bato lokola contact eza wana na bando osaleka buzoba. Ta sikoyo niveau bongo na mosusu ozalaki na jo na yo, mbama motu mo abengi yo, alakisi yo nzoto na ebongo, alobaka ke non, seke boyoka botalanaka, seke bozalaki na rendez-vous, bosala ngo na telefone, ebotoloba nini? Donc eza bizarre, eza compliqué. Mais arrivé là mpe lo mwa bongo ke mwa motu no mpe abengi yo te: "Débora, nalingi mwa système moko boye, place naza mpo esalanga bien, nalingi mwa chéri nanga ata mwa photo apamba." Ekomela mpe? Bon, oui, basengaka, basengaka. Toza yo mo barelation. Kata mutu. Tokata mutu ya toboya sexe, tokata mitu, tokata mitu, mais nasala yango vraiment te, na Osala yango? Te, na évita yango makasi, mpo omoni mutu, on ne sait jamais. Mobali so na abali yo te, aza capable osala bamakambo ebele, bokobeba na mwele mwa moke, matalika mwana oyo alakisa nini. Ntango babwako boye, bato bayeba kutekela mosu azalaki mobali no vraiment ya mambo ya kati, balobaka: "Ah, bajournaliste, ah, ndumba, ah, nini." Donc na évita mambo photo. Nga kuta mpe video na yamba nanga te. O photo na ngai na soki akota koma na Facebook Debora Bongo, omona bafoto na ngai. So oza mposa te mille, zwana na eboye, otinda te. Soki bato nyonso baotala partout, ekoyisa bango nini? Bango bacontribue mpe na carrière na yo na libanda. Te, bango vraiment mingimingi, merci na bango. Mosala na biso eza facile te, mais Mais nga mona forme wana ndenge Congo, président Chabani Record, bapion ya boye mpe na batélévision, mo orientation kaka mpo nde naza boye, nasali ya casting, donc na memo mpe na TV na ndenge g esalo bien. Pesa merci na babaolanda. Olingaka TV ti? Ouais, eh. Kini nde makambo te. Internet ezala nango kaka je kaka banini par rapport, mais kini nde makambo. Mais merci quand même na bato nyonso bacontribue mpona carrière na ngai, mpe baoyo bazocontinue vraiment, baza ebele basoutenir ngai. So bayoki buzoba, balala te. Ozala na écurie te? Te, nga azala na écurie. Ata mwa master mwa net? Rien, nayebi te, nayebi te. Nde mosusu motu moko nde azalaka, alobaki azala master na ngai, mais master vraiment ke nokoya master ba internet boye, rien, nazala na ngai na ye te. Mais merci quand même na bato balingaka ngai, bato vraiment bazala na souci na ngai. So bayoki problème boye, babengaka ngai: "Bon, tu vois ça, éviter yango, sala boye, sala boye." Merci na bango tu. Bango bayebi babisika bazali oyo mpe balingaka nga te. So bamoni émission na ngai, bafingaka ngai. Merci na bino mpe kaka. Biso olingaka bino mingi, tosalaka mpo na bino, voilà. Bitumba ya Sankara de Kunta na Mosaka Debo, yo ndongalisi yango ezali na ndeni deni yo oyelaki yo no? Te, bato balobaki ngambu na ngalisi, mais je suis innocente, rien. Moi quand ezala boye, tosala émission, moi quand ezalake bon jour Mosaka yaka, nayebaka, mais nakenda aéroport te pan émission. Une fois Sankara, toyebani, c'est mon vieux, aye na ndako, abengi nga: "Debo, oza piaka mission." Toke mpe tosala émission. Donc l'idée kaka ke non, Mosaka mpo natala mpe émission, Mosaka nde Mosaka akendaki na ye. Bon, nga mpe nazosala émission, nga mpe nakende oka na ndenge wana, na ndenge ya réponse. Bon, asali mpe siko ntango nazwi ye, mais ya Mosaka nalandaka émission nabi. Bon, nayamba sikoyo Mosaka, nayeba sikoyo problème yango eza nini. Nayambi mpe Mosaka ti Mosaka mpe ye mpe akende ye kaka ndenge efalaki ye na ye. Sankara mpe amoni moye tabi. Bon, nazwi ye sikoyo, Papi le Prince fo azala pembeni wana. Nga nga bato te, nga asali moi kaka nde tosala bémission. Nga na ye na kaka totourne mpo bato balobake no nga mina opelisa yango, nga mina osala bakisongisongi. Ngai te, eza bacompte rendre na bango, eza baguerre na bango. Nga na osalaka émission na ye na micro na ngai, na pose oyo baquestion. Yo soki oloba nini, ndeti nde opose nga biso na ofinga na nga ata mpor yo awa ya yo nini ya te, yo oza na problème te. Donc nga asala naka émission, nga motu kutu te, nga apesi na motu te. Eza barando na bango kala. Nga nayebi nanga te, nga naye kaka tosala bainterview, tosala baémission, voilà. Sikoyo ndenge tosali na émission bo, soki peut-être motu moko alandi, alingi na biso abala yo, otika nango lisango wa dispo? So alandi mbamo, alingi mbamo abalanga. Baza bazalaka, ezaka nango. Bon, prête, bon, faut Obeti monoko. Te, seke ni faut moni fa ya nanu natali mpe mwa nini, ça va, so mpe ke na d'accord, nakotika nanga na mwasi ti na mwasi na obala, c'est bon, mais Olinga bolingo mingi? Amoureuse makasi. Siko na bolingo leo nini olingaka te? Keso ojo mpe nasalinga eloko boye, esinza natiki libela. Nalingaka nde te trahison, omoni déception wana. Nga so nalingi, omoni nde toza boye, tobanda osalela telefone moko adi internet owanda kamwe esali ye trouble. Punition, malgré internet, mona internet me makambo osala yango, parce que so okoka te, so oza aventure, faut kima. Donc mais soki oya, oye na yo, tosola calmement boye na boye. Si c'est bon, ça marche. Soki c'est bon te, totiki. Makambo eza en tout cas. Debo, pesa basalutation na na baoyo nyonso balingaka yo, bao balandi yo mpo lelo mpo nde okende yango sexy ke kaka boye. Nga kuna nanga na mwa gondo, so otali bio mwa gondo. Tika otombola, naomona elo te. So otali mwa bien, mona mwa Namoni gondo sikoyo, mais gondo yango wana sikoyo gondo te, gondo nde yango wana sikoyo eza caleçon gondo wana, eza sous-vêtement gondo. Bon, merci, merci na boss na nga Igo HB, mwana Allemagne, motema bon Herman, bomoni makambo yango. Bon, merci Titi na Bowane, merci na Patience la Baronne, Mandela Mukonda, merci na ye également. Donc merci na bato to balinga ngai, mon vieux impresario Claude Ndombasi, Papi Icheli les potentiels, babi lelo déjà azozonga na ye na ndenge ya bacanada. Donc bon voyage Papi Cheli les potentiels. Merci Claude Lukeba Kweno, mon vieux. Donc ya kati ye azalaka, azalaka toujours wana. Merci na nani lisusu? Esanga ata de la nation mbote. Voilà, babi de la nation mbote napesi ye bosa boss de la nation Cleboa wana site ya makasi. Grand libulu. Grand libulu, eh. Grand pesa zuwa mikolo grand libulu, nazo comprendre te. Voilà, Cleboa grand libulu, taka soldat ndeti yo fo epesaka mbutu mbutu, fo epesaka trouble. Donc de la nation mbote na ye également, mbote na bato tu balingi biso. Nani, Rit, hein? Rit Lifeta, mbote na yo. Mbote Nadine Windo l'original, motema bat Chitenge Bestino Bilele, mbote na yo. Et puis bato tu balanda biso donc bambote partout bazali, mbote. Merci mpe na yo, hein. Ata na invité no moko te afacilita ko atala mosu na bémission, kopesa mbote te mpo bazala mwa difficile. Okoloba atala mosu ndeti nga boye na bimbote na Ferre Gola, Fally Ipupa, mpo bampaka na nga mwa facilité. Yo ko oza na toi 2 3 te? Moi deux mots. Sans trois parti pris, ouais. Et ça, on peut dire. Bon, ndeti Sankara de Kunta ye ayaka zwinga va na ndako boye, toki émission. Eh, ndeti ye, bon, pour le moment eza non ye bamosusu ezalaka ke no rendez-vous okei bosali. Eh, ye non nde vraiment makambo ya ndako, vraiment ka ye bosali émission, obengi ye boye, soit aza vraiment dispo, bokende botourner sans problème. Ok. Merci na bana maison mère, merci na Déborah Bwanga mpona lelo tosuki na biso. Check.